Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom. To kutani susu na pokwa lelo pete to bonde la nzambe, bien-aimés dans le Seigneur. Na initiative onkolo a pesbiso ete bisoto bonde la pona tina ya kimia na est ya République démocratique du Congo ndeko nangai to sangana to ya ete biso nyonso to bonde la le lenge to le baki ete ba konzi ezala ya politique ezala ya armée bazana ba front na bango mais fond spirituel ezali éparpillé ezali ke mutu na mutu azali ko bondela na ndenge na ye mais awa ezali initiative ete to sangana biso nyonso to bondela afin que solution epesamela afin que kimia epesamela ndeko nanga yango nde tina otoyeli pete to sangana to benga pe bande konsu to invité bande konsu to partager pe na bande konsu afin que to bondela bien-aimé dans le Seigneur biso to koki ko kangama bokote il faut tous à lokola Martin Luther au babundaki na ba États-Unis contre le racisme et li kolobate ke peut-être tozo sambela tokoki ko intervenir te na makambu lokola boy non toko zala ba indifférente peut-être bazobo mabatu batu bazali ko kufa et butu moi depuis plusieurs années bazali ko égorger batu ezali guerre inutile, guerre imposée, guerre silencieuse au Kebazobo, des millions de Yabatou, mais le monde entier n'en parle pas. Yango de bisope ba chrétien tokokipe ko kanga minoko na bisote bien-aimé dans le Seigneur. Yango de il faut to bonde là sur le plan spirituel to invoquer Nzambe a otabitumba oyo ete kimia epesamela. Na micro ya pokwa lelo encore une fois bien-aimé dans le Seigneur ezali moté Philippe yango de kolanga na ye po ete yo na ngai to sangana to bondela bien-aimé dans le Seigneur était sur le plan spirituel to bengana ba jaloux oyo ke ba oyo bazali koya koyiba ba minéré ba voleur ya minéré il faut to bengana bango na molimo ba terroriste et baza même pire que des terroristes parce que ceux qui te modi mode oyo bazali ko bomela batu ce ne sont pas des humains ce sont c'est des extraterrestres toko benga bango atandenge ni na ebite tel nini te o benga bango poete bazali ko boma batu mawa ezalité bien-aimé dans le Seigneur mais yambo bien-aimé dans le Seigneur avant tokota na prière na biso mais prière na biso toko banda kozala nango mulai te ego banda kozala et plus ou moins 15 minutes et afin que mutinyo so a azunga namisala na ye bien-aimé dans le Seigneur yangwana comme la fois dernière avant tokota na prière na biso tokotanga susu iloba nonzambe pete tozali ba chrétien tozali ba sali nonzambe toye ete tobondela mais tokoki kozanga te kotanga maloba nonzambe tokotanga na pokwa lelo na mukanda ya Matthieu chapitre 18 verset 20. Matthieu chapitre 18 verset 20, la Bible nous dit ceci: car là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Et si ka o batumi bale o misa tu basangani na kombo na ngai wana nkolo Yesu Masiya muto azali koloba alobi ke nazali kati na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, le lenge toyebo ke to sangana tango ke to komi batumi bale to komi batumi satu to komi batumi ne Christ azali kati na biso yango nde to ko invoquer ezali ko senga secours na ye le lenge tozali ko mona bato ya konzi ya politique ndenge bazali ko sala ke ko lukalisungi de gauche à droite ko somba minduki mais biso tozali ko kende ko belela Nzambe ko senga minduki ya likolo po ete to bunda nango to tanga kina bino mais la fois dernière était mais ba arme o biso tozali ko bunda nango ezali charnel te ezali spirituel ezali très puissante
Totangaki yango la fois dernière, Namkanda ya 2 Corinthiens chapitre 10 verset 4. Yango bien aimé dans le Seigneur, et Seigneur et mutunyo so ozwa conscience o mutunyo so nazali ko benda mutu moko la moko conscience na iko conscientiser mutu moko que non dans ce banda ko bon de la 2 minutes na ma prière personnelle pour na mboka et matisa ende kolanga yango de to bon de la bien-aimé dans le Seigneur to bandi ko bon de la nzambe bien-aimé dans le Seigneur yambo to bandi na ko kumi nzambe oyo apesi biso initiative o poete biso to ya to kutana to banda ko bon de la bien-aimé dans le Seigneur et ne sois pas distrait ce soir. Bénissons l'Éternel notre Dieu, c'est lui qui nous a donné cette opportunité de venir ensemble et prier pour l'Est de la République démocratique du Congo. Prions bien aimés dans le Seigneur. Bénissons le Seigneur au Pambolio, au Commission, prêtez au Jardin Zambé, n'importe quoi l'élo, pour notre grâce, au Salé Libiso, et Toya Kokutana Susu, et Tobondela, prêtez Makila Batu, et Tanguy trop, c'est trop bien aimé dans le Seigneur Tobondela, au Commission Zambé, Zambé Tatato, Pamboli Monena, Zambo Salikolo, au Salissé, au Salio Ezaliko Monana, na Ezaliko Monana, Tozo Kumisaye, na pourquoi l'élo, alléluia, le Lénéviso Toye Poete Tobondela, Tokumisaye, Nande, Tokumisa, et au Demutu, à Kopé, Sabiso Makasi, à Kobunda, Nango Bitumba, alléluia, Tozo Kumisaye, non Santuna Lola, le roi de rois. Le Seigneur de Seigneur, le Dieu qui vit au siècle des siècles. On ne sait même pas calculer depuis quand tu es Dieu. Tu es grand Seigneur, à tel point qu'on n'en a même pas l'idée. Sois loué Jésus, sois glorifié. Tozali ko élevé kombo ya Yesu. Na pourquoi alléluia, na bomo na biso. Alléluia. Tozo bondela. Bien-aimé dans le Seigneur, kozala distraite. Tozo tombola kombo na Yesu, na bomo na biso. Na lolenge to sangani boy. Bien-aimé dans le Seigneur, Namolimo distanciel égalité, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, distance égalité, Nabiso, Batuyamokili, mais Namolimo égalité. Merci Seigneur, notre Dieu. Alléluia, le roi des rois, Tozotombolae. Alléluia, Namabele wana Congo, Mobimba, tu élevé Combo à Yesu. Alléluia, combat Yesu est rempli Congo Mobimba. Alléluia. Et tozo kumisa nzambe oyo apesi bozui. Na mboka wana bozui oyo lelo bato bazali ko convoiter yango bozui oyo ezali ko bomisa ba Congolais. Alléluia. Alléluia, tozo kumisa ye nzambe munene. Nzambe oyo pesa mabele wana na ba Congolais. Apa ba Congolais basenga yo yango te. Yonde muto pesa bango. Yango ne tozo kumisa yo. Alléluia, nous santo, nous allons élever combo à Yesu, na Congo nyonso, du nord au sud, de l'est à l'ouest. Alléluia. Était diable et Azal le plus rusé, tant que bon de là. Était est qui m'a écouté. Au commande était baké de l'oucal sous souffrance sous côté de ce nom. Bien aimé dans le Seigneur, tout au bon de là était. Que la gloire de Dieu descende, Namboka Mobimba Congo et en particulier na est. Tozo bondela, alléluia, gloire en Zambie, Papa to Seigneur, gloire na yo Seigneur, que ta volonté soit faite, Namboka Congo, alléluia, volonté à moutoute, volonté ya étranger mon côté, volonté ya ba terroriste te ekokisama, alléluia, au nom puissant de Jésus, c'est au côté déjà na prière, pendant qu'on bondela, on a tina ya est ya Congo. Alléluia, tozo belela, mete kaka volonté, yanzambe esale makaka volonté ba Congolais bango moko. Alléluia, tozo bonela, volonté kaka ya gouvernement, volonté ya ba terroriste ekokisamate, volonté ya ba étranger obazali suma ba terroriste wana ekokisamate. Ha, tozo déclarer yango, tozi kotanga awake. Bisika batumi bale to misatu basangani kolo alobi ke azakat na bango azakat na biso na poko lelo ete volonté mon côté et abatumambe ekokisama hapa kaka volonté na yo. Alléluia, volonté bazali koluka ete bazwa mabele wana ata centimètre mon côté
ekende na bapaya yango nde prière na biso oyo toyeli lisusu na pokwa lelo mpona kosenga mpona kimia ya mboka wana yango wana bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que tu es là mon frère? Est-ce que tu es là ma soeur? Peut-être tobondela tozana tokozwa ntango molai te tolobaki ke plus ou moins 15 minutes ete motu azonga na misala na ye. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, volonté ya baterroriste ekokisama te, volonté ya M23 ekokisama te, oyo nyonso bazali koreklame ekokisama te, badialogo bango bazali koluka ekokisama te. Alléluia. Kokufa oyo bazali koluka ete mokonzi ya mboka baboma ekokisama te. Alléluia. Au nom puissant de Jésus, ko infiltrer oyo bazolinga ke baya kosinfiltrer lisusu ekokisama te. Tozo déclare en tant que ban ensemble oyo tozo déclarer yango nde toyekobelela nzambe po nzambe asala ayoka ndenge biso tozali kobondela. Bien-aimé, prière abo ezongela kwatambala ebele. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, volonté la bango te et la ba voisin oyo bazali ko convoiter mabele ya Congo, volonté na bango ekogisama te, volonté ya ba multinational oyo bazali koluka ete bayiba ba or bayibaka ba cobalt bayibaka ba minerai wana ekokisama te au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, que règne en Zambie et Kita. Seigneur, que ton règne vienne. Au règne Katina Mboka Congo. Au règne Katina Est à Congo. Alléluia. Makile tangi mingi papa. Makile tangi mingi. Alléluia. Tozo senga mana Zambie. Laba yoka mawa. Tuna makila oe tangi. Yaba million, yaba innocent. Alléluia. Basali kokufa. Yete li sumo basali. Kwete bazaba Congolais bazakara na propre mabele na bango bayiba mabela batute todo funda epai na Nzambe tala leno ba oyo bazali koya kobundisa eza mabele na bango te likambo ya mabele papa mabele na bango te bazali ko revendiquer nini. Alléluia. Eza mabele na bango balindi ba reconquérir mabele na bango. Alléluia. Papa, la Bible nous dit que la justice et l'équité sont la base de son trône. Papa, tozo senga justice en Zambie na Est ya Congo au nom puissant de Jésus. Ni bazali ko réclamer. Ba Congolais bakende ko attaquer bango kanda sikoyo bayeke biso peke ko attaquer bino. Alléluia. Raison ni o bazo bunza. Raison na bango baboma population wana bango ba remplacer bango ba koma koyiba minere soki ke mabele na bango ezali na bozite wapi faute ya ba Congolais. Alléluia. Et la faute ya ba Congolais te papa toye kofunda ala toye na tribunal ensemble moko na moko totelemi na tribunal ensemble kofunda ba terroriste kofunda étranger nyonso oyo bazali nsima ya massacre oyo ya génocide oyo ezali kosalema génocide oyo ezali ke batu mokili mobimba ezolobela te batu nyonso bakangi miso me tokende kofunda yango epai na Nzambe baza mokili baboyi kokota makambo oyo me tozobelela Nzambe akota makambo oyo. Nzambe tata kota makambo oyo. Nzambe tata ala milio ya batu ala bakolo mabele papa bandeko na bango mosusu babunga bambula na mbula yebi kutu teke azaka na bomo oyo azaka na bomo te bakomi kolala na bazamba. Nzambe tata. Alléluia. Papa kota makambo oyo Nzambe. Papa, justice na yo au nom puissant de Jésus. Au secours Seigneur. Mayele silate na bakozamboka papa siko tozotika bakozamboka ete Seigneur apesa bango mayele apesa bango ba moyen ba capacité nyonso. Alléluia. Ya kolonga bitumba o Seigneur. Totiki président na maboko na yo, totiki premier ministre na maboko na yo, totiki parlement na maboko na yo, totiki sénat na maboko na yo, totiki bakonzi ya basoda na maboko na yo, bakonzi nyonso ya la police na maboko na yo, totiki bakonzi nyonso Seigneur ya administration nyonso na maboko na papa pesa bango mayele. Et ça va au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Ya tobondela la prière est efficace. Seigneur, alléluia, banda ko exposer ba infiltrer nyonso, ba traître nyonso ko ba kanga bango moko na moko au nom puissant de Jésus. Bimisa bango posa, bimisa bango Seigneur. Seigneur notre Dieu, au nom puissant de Jésus-Christ.
et rebelle wana bango nyonso wana tozosenga bazala frappé d'aveuglement ke basala makambo nyonso bazosala wana bakanisi ke babombama ezala nyonso polele bakonzi bakanga bango basoda bakanga bango bapolisi bakanga bango bato ya renseignement bakanga bango abapesa bato ya renseignement bamoyen mpe méthode nyonso ete akanga batraitre nyonso po ete bazosoba makila barevendication na bango ezali fondé te au nom de Jésus. Alléluia. Na mboka bato kokoya te ke yoya kosala loi au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Seigneur esala. Seigneur mimonisa. Tobeleli yo papa kosenga kimia. Sasa hivi tozosenga kimia. Papa apesa kimia na mboka na. Silisa bitumba oyo nzambe mayele suka te na bakoza mboka mayele sila bango te kota bitumba oyo papa kota bitumba oyo pesa solution pesa kimia au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Le bon de la société vient avec confusion na bango uta bakozi na bango uta bango nyonso na ba terroriste que Zambé a sa confusion quand na bango va tout en amitou qu'il ne parle pas un seul langage. Alléluia. Menduki na bango et tourner contre bango na bango makila na bango za na mitu na bango moko au nom puissant de Jésus. Yango na ndeko nanga yaka l'indignation soto bondela et attaque que tozi mingi te initiative kaka le fait d'être ensemble dans des Zambé à Kosala. Alléluia. Bakanga bango en otage, bakanga ba surprendre bango. Alléluia papa. Pesa bakoma kose trahison oyo baye kokodisa na kati ya Congo ete koma kati na bango moko banda kofunda paza place moko boy bolo bateke ezanga confusion ekotela bango et que la peur ezonga nde na kana bango au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. À tout anami, tout bango na bango. Au nom puissant de Jésus-Christ. Qu'ils commencent à s'entretuer entre eux-mêmes. Que leur sang retombe sur leur propre tête. Alléluia. Congo est comme la bango. Et cimetière à ciel ouvert. Au nom de Jésus. Bondela. La lingi même baradiko na prière. Bondela nyoso lingi. Et comme la bango. Bondela. Lobayango. Au nom puissant de Jésus. Aux obons de la bien-aimée comme le Seigneur. Alléluia. Makila na bango. Et quoi la bango, retour à l'expéditeur. Ba arme na bango na. Et zonge la bango moko. Bake de tina ba chef. Oh batini bango na bake no boma bango moko. Au nom de Jésus. Toyo kasango que non. Seigneur. Bango bakomi koboma na bango bazoyo kana suzute bakoma. Alléluia. Lokola na tour ya Babel. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Azaïbito va déclarer la victoire. Il y a force armée congolaise. Topesi bango. Victoire et accompagné bino. Au nom de Jésus. Mayele et pesavela bino. Au nom de Jésus. Déclarer la victoire. Il y a gouvernement, la victoire, il y a président, victoire, il y a peuple congolais sur les terroristes. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, de déclarer victoire au Zambé Tata, na kombo na yo Yesu Christo, victoire et accompagné bango. Na kombo na Yesu, bien aimé tokomi na suka to debi ete to banda ko kende mulaité, mais initiative yango au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur notre Dieu pour quelques minutes. Papa intervient. Nous avons besoin Seigneur de toi. Agis Seigneur dans toute ta puissance, dans toute ta force. Agis Seigneur notre Dieu. Et tes guerres aussi là. Kimia et la kimia au nom de Jésus. La paix. Au nom puissant de Jésus. Apage. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Kimia. Tina otoyeli poete kimia kota. Alléluia. Bande kovazonga na mabele na bango. Alléluia. Kimia kota. Alléluia. Développement en mboka. Au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Na pesi binombote na kombo na Yesu Christo. Bien-aimé dans le Seigneur.
prière oyo partager yango epai bandeko mosusu invité pe bandeko mosusu baya ete tobondela initiative ezali ete tous les lundis à 23h heure ya Bruxelles heure ya Paris tokutana afin que tobondela ensemble tomona kimia epesamela na mboka na kombo na Yesu. Encore une fois, Nazali Motei Philippe, chaîne nango bien-aimé dans le Seigneur LRDC TV1. Et dès qu'on a vous s'abonner pour soutenir yango na kombo na Yesu tokutani susu mukola lundi prochain à 23h au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen.